Esengo toninga na motema ya kutana bino lisusu mokolo ya mercredi 22 janvier 2020 pona kopesa bino basango oyo bayingonga ebeti elengeli pona mokolo ya lelo na mwangonga mokende bozwi nyonso oyo elengelami mbote na bino. Tata Mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoki kokweya na mbeba ya haute trahison kolandisama na article 165 ya constitution soki akwei sitope a dissoudre parlement pambate crise ezalité entre ba institution na Congo démocratique wana ezali bongo maloba ya numéro 1 ya chambre basse ya parlement mwana mboka Janine Mabunda na occasion ya échange de vœux au yazalaki na yango na bapandisango Bolanda. Sujet sur la dissolution, mon collègue du Sénat et moi-même, nous lui avons rappelé la ratio legis de l'article 148. Il ne faut pas jeter des articles de la Constitution en pâture à des incompréhensions ou des malentendus. Mokambi ya chambre basse ya parlement a profité qui na échange de vœux oyo azalaki na yango na bapandisango mokolo ya mardi 21 janvier 2020 pour couper ça. Moi ba éclaircissement topé ko talisa ba danger oyo ezali na likanisi ya ko dissoudre topé ya ko boma parlement ko landisama na maloba ya tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Londres na Angleterre. Numéro 1 ya Assemblée nationale a talisi été na tango oyo tozali crise ata moko te ezali entre ba institution po été to leka na dissolution topé na ko boma parlement. Janine Mabunda a talisi makomi article 148 ya constitution oyo esengeli na tata mokonzi ya mboka yambo ya kozwa mokano oyo ya kodissoudre parlement a consulté na ino président ya Sénat elongo na président ya Assemblée nationale pe lisusu a consulté premier ministre soki asali bongo te akokwea na mbeba babengi haute trahison pamba te a violé constitution kolandisama na article 165 ya constitution oyo elobi boye moto nyonso oyo ayebi mobeko akoki kozala exposé na mbeba ya haute trahison soki a violé constitution. Janine Mabunda atalisi ete a cité kaka ba article kasi atalisi position na yete. Pona kosukisa mokambi ya Assemblée nationale a rappelé la base ete moto nyonso azali juriste te. Esengeli kosala angele soki ozali kotalisa opinion na yo na public. Lokola crise ezali te kati na ba institution Janine Mabunda amoni ete esengeli kotia makasi pe makanisi nyonso na social ya ba congolais. Esengeli koyeba ete ndenge constitution etalisi tata mokonzi soki akwei na mbeba ya haute trahison parlement ekoki ko destituer ye tope kolongola ye ngonga ebeti. Maloba ya Janine Mabunda présidente ya Assemblée nationale ezali kobenda ba réaction ebele beling na ngambo ya bayi politique pe na ngambo ya bayi société civile ya libosoto yambi ezali bongo ya babi député ya cap pour le changement cash na beaucoup selingomba oyo esangisa UDPS UNCP ba allié na bango basalaki déclaration mokolo ya mercredi 22 janvier 2020 na palais du peuple boyoka bango na micro ya Yannick Moulengo biso ba député ya cash réuni tokati vacances parlementaires na biso suite na maloba les propos totalement désobligeants ya présidente na biso ya Assemblée nationale. Tolobaki ete tokoki kotikala indifférent te suite ya outrage oyo présidente na biso Janine Mabunda asali na chef de l'État. Biso na kati ya coalition tosali bonne volonté nyonso pona ke to travailler na compte ya peuple na biso. Mais tozali ko remarquer ete bandeko na biso ya ngambo wana mususu baza kosala nyonso po ete président de la République a échoué na mandat na ye. Yango tolobi boye. Biso tokotika bango te ba faire échouer mandat ya président de la République. Soki ba continuer tokozwa ba responsabilité na biso, tokobenga peuple na biso à se prendre en charge ndenge Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaki. Tolobi ete o ezali dernier avertissement
na présidente Nabiso Janine Mabunda, où a eu parole à titre personnel mais engageant institution Mobimba de la République pendant que nous sommes dans les vacances parlementaires. Il fallait, en tant que présidente de l'Assemblée nationale, à user notre droit à réserve. Parce que, à présidente de la FCCT, mais à présidente de l'Assemblée nationale, où nous avons trouvé la FCC, la CACH, la Lamouka. Donc, nous allons se désolidariser totalement dans les propos. Où ils allaient manquer respect à la présidente de la République. Kaka na série ya réaction ko lantsama na maloba ya mwana mboka Janine Mabunda mokambi ya chambre basse ya parlement de tindi lisusu mwana mboka Daniel Mwananteba premier secrétaire national ya parti socialiste akoka bongo ko betsa ngonga azongi lisusu na micro ya Yannick Moulengo pe Christian Makutu olanda nalandaki mama Mabunda na bokebi nyonso kasi nesika oyo bato nyonso baza koloba lelo kosilika koganga nga na sekaki makasi po na sima ya koloba makambo nyonso alobaki asukisaki na nini nga naza constitutionnaliste te po na kota na débat na mozindo donc na comprendre déjà que ye moko a reconnaître que na débat wana ayebi na eloko te tozwa oyo alobi que mokonzi ya mboka il fallait akipe na no makambo etali to congolais azo souffrir mais na ko rappeler mama Mabunda était une année yango kaka nenga lobby situation ezo bonga te mais na ko rappeler que na une année oyo président de la République asali na pouvoir na ye ata mokolo moko te Congo etikala kozanga gouvernement Congo ezalaka na gouvernement ya Chibala ti eko komo oyo ya Ilukamba mais na une année wana ye Mabunda na parlement oyo ya bango basali 10 mois déjà nani aza na rôle ya contrôler l'action du gouvernement parlement donc ce qui est à constater que bateau et baby biloko mati peuple azo souffrir mais wana eza ko sakana bateau po yende musala na ye na parlement na ye ezali à contrôler l'action du gouvernement po to e matate po biloko matate po peuple a souffrir te to ko sidi sa souffrance na une année mais yende azalaki na rôle pe devoir il y a que protéger la population à travers la loi, na contrôle au sala na gouvernement. Est-ce que basala ki yango basala yango te? Bino boyebi te ke Mabunda na bazo luka balongole na famille politique nemo. Il y a un conflit déjà na FCC na bazo sepela nete, bazo linga longo na parlement. Biloko asali ona ezalaki ne message atineli bande konaye à FCC. Koyeba ete bomoni ngape so batake na ko répondre. Bomoni akomi ko sala ba makambo moko boya ko sepelisa mitema ya bato yo bazo linga balongola ye. Wanande ya yambo yami bale azo lobanyo so wana azo répondre chef de l'état te azo défendre nde kitio ya ye pour ceux qui to keli sous élection ba yebi neni ba koma ki wana nayo ki bato bazo loba oh chef de l'état si tu es garçon dissoudre je confirme que chef de l'état aza garçon et ceux qui alinga dissoudre ako dissoudre mais ngana lobi sikoyo ceux qui boza mibali ya solo ceux qui boza mwasi ya tembe bo destituer total soki boza mibali ya tembe soki oza mwasi ya tembe bo destituer ye totala ne boyoka. Analyste politique Clément Mouza IEP atikali simate abeti singonga kolandisa makaka na ba propos ya mwana mboka Janine Mabunda kolandisa na mai oyo tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi alobaki na Londres liboso ya ba congolais Yannick Moulengo pe Judex Makengo babeti ngonga. Nazomona raison d'être na moté pourquoi bato bazui panique. Mokonzi mboka azana droit ya koloba devant congolais nyonso oyo ya monika boyi koloba. Aboyi koloba devant bapandi sango. Aboyi koloba devant bato ya modèle na ba étranger. Mais réaction oyo bande konebiso ya FCC bazui. Président a lobby seulement na conditionnel na français. A lobby na conditionnel. Mokonzi mboka azana droit ya koloba na ba congolais ba o bazana Australie, ba o bazana Papouasie soki wapi, ba o bazana Brésil, ba o bazana Londres, bazana France. Azana droit ya koloba na ba paya
Azana droit pour le Bamoudinho, parce que il représente la nation. Alors, ceux qui vont continuer, vous ont poussé comme Tina Souka. Ceux qui vont continuer à bloquer Makambo Manalingi pour n'emboquer Kendeliboso, n'a qu'à dissoudre l'Assemblée. Et ça, Bangote Batou, Bakoui Koloba. Mais c'est une population de Foutoloba. Mais si vous interrogez la population, le lot, au moins, 98% baza d'accord. Ceux qui va conditions sont réunis pour qu'il y ait ça. Ceux qui va conditions sont réunis, notamment la condition où ils ont l'article 148, à consulter le président de l'Assemblée nationale, à consulter le président du Sénat, à consulter le premier ministre, et peu, à consulter la décision de dissolution. Parce que n'oubliez pas que dans le serment sur autant de constitution, dans l'article 74, dans le serment du président de la République, il faut à l'agnon pour que les Congolais va vivre bien, peuvent avoir dans la kimia. Sur autant de constitution, il y a garant de l'institution. Ils ont veillé à ce que l'institution est la malam. Parce que les gens qui ont le kabak bimela na likambo moko boye pour mettre à genoux mboka. Obuta lobaki mangeza l'été là, et ça les a moubesu devant l'ouragan et quoi yaka. Mwanamboka Jean-Désiré Mbondi Wambondi Wazali Bongo, député provincial élu, il y a limité dans le mouvement de libération de Aeko clôturé série. Il y a ba réaction qu'on landissama na ba propos ya Mwanamboka Janine Mabunda. Yannick Moulengo pe Christian Makutu nde kakaba pesaki micro Bolanda. Motonement ba crise belé c'est Janine Mabunda. Il y a Zalaki ministre à portefeuille. Ba réforme yo sa sala ba entreprise publique de l'État et comme entreprise commerciale. Il y a eu des conséquences dans la note. Tout ça c'était pour faire plaisir na eloko bazaraki na yango na muto bazaraki na ya la tête. Ba résultat na yango tout vivre. Yaza mutako kolobate. Lelo ezali nini alliance ya baeba bemisaki na baoba eko belisa. Suka na wana résultat dans les alliés alliance FCC cash nous sommes là ils ont comme soute kanisa malamu tozali nanzala awa bato misala mizalité biloko ibeka kumatatalo ukotala makambo za koleka na mboka boto bosili na tetolanda priorité ya mboka za inini tozomi kotisaka na ba débat o ezanga mutuna makolo et pas ikuna okuyoka o Union européenne a levé la sanction contre bato FCC et pas muso okuyoka o banyamonenge baza bandeko na biso et pas muso okuyoka o na ko dissoudre ba Assemblée nationale. Est-ce que makambo misa to wana ils ont pesa ba Congolais bomoy makambo misa to wana ils ont tia Congolais na kati nisika nini débat et non nisika zengeli kozala et kenni pa mususu tala makambo bazo la pire distraction auto beni na lopoto c'est de la pire distraction batiki sika likamezali ya koyange na ekolo bazo na biso na ba débat o eza kotia mboka na mobulu tina mokote. Voilà ma réponse. Basali administration ya santé bazali bongo ko menacer ko kende na grève pambate bazali ko zwa misolo na bangote batalisaki yango sima ya assemblée générale stratégique oyo bazalaki na yango mokolo ya mercredi 22 janvier 2020. Yannick Nzuki Mandembo pe Judex Makengo babetingonga. Bazalaki na assemblée générale stratégique na bango mokolo ya mercredi 22 janvier 2020 bayi syndicat ya ministère ya santé wapi basanganaki pona ko arrêter ba stratégie na tina ko telemela maye nyonso oyo ministère ya santé ezali ko sala na tina na bango wapi bazali mingi penza ko privilégier ba médecin kasi bango ba personnel ya santé ba administrateur bazali ko zwa bango na molongo mokote.
na ntina wana basanganaki mpona kotalisa ete kanda emati bango makasi mikolo koyaba kokita na nzela mpe bakoboya mosala koboya kokota na babiro na bango mpona kotalisa mpenza ete bazali na esengo ata moke te. Boyoka Ngonga. Toza na kanda mpo ministère ya santé eza koconsidere biso lokola bana etike, tozali konsidere lokola bana basali ya ministère oyo te. Toza na makambo ebele oyo tosila kosolola, tosila kosinye pe mikanda na bakonzi ya ministère ya santé, kasi pote esalema ndenge tosolola na bango ti lelo esalemaka te. Na kati kaka ya ministère yango ya biso eza na basali mosusu oyo bango nde bazali bana oyo bazali kolingama koleka, tolobi bongo baninga ba médecin. Gouvernement bazali esika moko boye na kati ya masolo mpona koluka kobongisa makambo etali bango, kasi makambo etali biso ba mosusu oyo bazali ba médecin te. Nalobi biso ba professionnel de santé non médecin na ba administratif de santé na ba L2, makambo ya biso ezali kozwa solution ata moke te. Nde yango wana tosanganaki lelo tozwi mikano oyo tokamati poso ezali koya epe na suka nango tokokende pe tokosala oyo tobengaka sit-in. E soki kaka bakonzi yango bayoki biso te bapesi réponse na makambo biso tozali kosenga te, tokosukisa na kokata misala oyo tozali kobenga grève mpo tomoni te bakonzi na biso bazali kotindika biso na kokoma na esika yango wana. Ngonga ebeti Deux ans yango ekokiuta aspirante religieuse catholique Thérèse Kapangala akweka na masasi nsima ya marche pacifique oyo bai comité laïque ya coordination ba organisaka na 2018 pona kosenga bongo alternance na Congo démocratique tina wana famille na ye esalisaki misa pe échange na bapandisango mija alua pe Jires Natuba Babetingonga. Natina kokanisa 2 ans liwa ya aspirante religieuse Thérèse Kapangala oyo babomaka na marche pacifique oyo bai comité laïque de coordination babongisaka pona koboya 3e mandat ya Joseph Kabila Kabangende bai association citoyenne génération Thérèse Kapangala basalaki journée d'échange oyo ezalaki organisée na famille biologique ya Mouei mokola mardi 21 janvier 2020 na centre Nganda wapi bapesaki ba témoignage ya pasi na tina aspirante pe bakondanaki ba arti ya mabe oyo salemaki contre Thérèse Kapangala yango bazali kosenga justice salema ba profitaki na journée oyo kosala sortie officielle ya association citoyenne congolaise génération de Thérèse Kapangala oyo bazali capable ya kopesa ba vie na bango pona mboka esengeli koyeba ete coordonnateur ya association oyo azali grand frère ya Mouei na kombo ya Jean-Claude Kapangala. Boyoka mama ya défunte Thérèse Kapangala ndenge ya Betty Ngonga. Gunga ibeti Caisse nationale ya sécurité sociale CNSS na beaucoup ces allés organisé série ya ba séminaire de formation pour na ba employeur pe ba entreprise publique na Oyetali Bongo télé déclaration ya paiement ya ba compte ya ba allocation familiale ya ba employé les tout pirance masiala à Betingoka.
Na politique managériale azali nango pona ko informatiser système nyonso ya sécurité sociale kolanisama na loi numéro 16/009 ya 15 juillet 2016 directeur général ya caisse nationale de sécurité sociale CNSS na Mukuse la dame de fer Agnès Mouad na Wej Katang wapi séminaire de formation moko monene ezali ko salema na direction générale pona ba employeur nyonso ya ba entreprise privée ya ville province ya Kinshasa na Oetali télé déclaration ya employé oyo bazali na ningisa ya kozwa paiement ya location familiale na compte ya CNSS epai wapi séminaire oyo ezali penza motuya makasi pona ba employeur nyonso na koyeba kosala déclaration électroniquement na temps réel pe na musika na place ya komema mikanda ebele ya koyeba ezali ete système ya télédéclaration esi ebanda misala nango uta le 1er janvier 2019 na Congo démocratique mobimba boyoka moko ya ba formateur ndenge abetaki ngonga lelo toyaki mpona ba employeur ou baza partenaire na biso prévu ndenge oki kosala ba déclaration na ya internet c'est-à-dire en ligne que par awa bazali ba koka kosala yango mosika na ba employé nos o bazali na ba travail ba salela télé déclaration ngonga ebeti kolandisa mandenge mabala ezali kokufa mingi nde tindi évangéliste Kizamina Kibila akoka bongo kobetisa ngonga azali na micro ya Yannick Nzuki Mandembo pe Jires Natuba Hollande. En réalité moi sina mobali tang babalani esengeli biloko na bango ezala bomoko azobe lobi bozala mutu moko na nzoto na modimo pe na makambo na bino nyonso bozala bobele mutu moko. Alors je ne pense pas que bato babalani kata bolingo ya solo esengeli bakambo na biloko na bango tant plus que mususu nzama benge na note nanga na kanisi que libala eza pona bolamu pona pasi pona tango nyonso tozala na kati na libala il faut tozala bomoko. Donc il n'est pas normal que na kata bo moyenne to na kata ndako na mwasi ngai biki ba kitunga mona somba eza ngai télévision mobile biki nga mona somba moko na okina uzaboye wana eza déjà libala zo préparer déjà kufa nango déjà banda avant que yango kufa na utolo ba ke pona nga na appuyer communauté de bien parce que to sangani pona bolamu pona passe pona esengo. Donc c'est-à-dire que à tout moment moi c'est un mobile tabalo sur biloko na ndako ba yebi ke biloko eza ya biso tant to ndako to biki ndako eza ya biso et mobeko amboka ezali ke na tango oyo moko na bango abengami soki ndako eza moko etikala pona bana et moi so azana ye. Donc je pense que ça ne sert pas lelo oyo ke bo balana avec ndeko ba ke séparation des biens pona ngai na puyaka proportion wana te wana yebi sa bango ka ke tango zali ko balana et c'est bo balana Dieu nous dit que l'homme, que personne ne sait pas ce que Dieu a émis. Il peut donner au balana pour les purs et pour les biens et pour les bons. C'est-à-dire que tant que balana est déjà tous en moto, moko na nzoto na molimo na makambo na biso nyonso, pe na biloko na biso. Ce qui na nzoto za moto moko pour la nini na biloko to za moto moko te. Donc c'est na balani ko ba ko balana, ko balana 4 na solo. Parce que boyebi que vous avez kambula déjà biloko bien avant, de pas avoir déjà la sens na ngote. C'est-à-dire que oyo vous avez belé mokolo mususu akotika moninga parce que la suite ya kibenaye wa tina biloko na ye. Alors que tant to balani biloko na biso nyonso zali ensemble pour na biso kata de balana bana na pasibiso. Na édition ya lelo tozali bongo na avis de recherche Bolanda. libotani tu bazali koyoka ndeko na bango mwana papa pe mobali o azali père de famille na kombo ya Monsieur Joël Netu o azali porté disparu wuta mukolo ya lundi 20 janvier 2020 téléphone na ye ekangamaki sima na ye kopesa dernier signal na mwasi na ye tango akomaki na niveau ya IPEN. Monsieur Joël Netu avandaka na quartier Mama Mobutu na komi na Mbonga Fula. Famille Netu bazali kosenga na moto nyonso azali na information concernant Monsieur Joël Netu ayeba na koyebisa na poste la police ezoma pembeni topé a contacter libota na ba numéro oyo 089 71 51 742 to na 089 71 59 008 topé abenga na numéro ya ngonga ebeti ngonga ebeti.
Pona kosukisa tozali bongo na page rose rédaction ngonga Betty Elongo na Veyambata basangani pona kopesa bongo mbotama elamu na Gislaine Gengaze Polanda. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Jésilène Wale Rit Ngengaze, mwana papa Gengaze, pe maman Sylvie Wale ya Botama, le 22 janvier en Mbula Moko, bongo le 22 janvier 2020, Siabaxi, Mbula Mosusu Talatina, avait ambata cameraman à Canal Kin, et le monde équipe Mobimba ya Monde Betty, Bazali Kotombela ye Mbotama Elam. Mbotama Elam Lisusu, Jésilène Wale Rit Gengaze. Pour partager ta joie et te dire que l'on t'aime. Joyeux anniversaire. Si on chante c'est pour toi. Nous unissons nos voix pour te dire que l'on t'aime. Joyeux anniversaire. Awande na jundingisa kosukisa édition ya mercredi 22 janvier 2020. Merci na Kuparabola Wazagissima caméra. Merci na Teddy Angwanda pe Yves Eloala Oyo Basimbaki. Montage bongo réalisation ezaki assuré na Mike Kamwaka régie finale et Simbamaki na Samson Ilunga. Merci na bino banso bolandi biso uta komeno ya Makala. Boboto umabota mabino.